Nango côté à parlement à s'excuser pe atinde libino mbote boya mambota président parti. OK, merci beaucoup. Nakanisi to convoquer matinée oyo parce que et salimo mikolo. Bolo mala téléphone. Kota région na balo mala pe téléphone moko ezawana ndezo skriba nini nonso. To convoquer matinée oyo ezate ke tozo sala compétition moko na songolo pakala. Comme d'habitude, bisoy de pes to solo la kana base na biso eza boyete matinée politique eza initiative ya fait docteur Etienne Tshisekedi. Fait docteur Etienne Tshisekedi pe a son âme ye mutu a initia matinée politique pona nini a initia matinée politique potos à la cana, même élément de langage. Pona base azalana, compréhension à makambo, ndenge hiérarchie à parti pe ezali okende. Tokani malam. Parce que ba mouton noir ba profita kamingi, soki toza ko communiquer na base te, ba bandi koya, kokot sa babilo kwa lukuta lukuta, pona ko démoraliser base. IDPS viva. Viva! Nayoka ki ba mususu balobi ke non, ba botoli secrétaire général Fongola ya permanence, ya ngonde bomoni azali koya tete. Eza bongote bande konangay. Mingi mingi na sololaka na batoyo babate la kabiso na bokono. Ba minganga. Ba yebisa kinga ke coronavirus eza komata na ndenge ya mukete ba opito nyonso ezali ya kotonda. Mais moi en tant que responsable du parti, gestionnaire au quotidien ya parti, nakotika ba membre ya parti bakufa po tolingika kokutana. C'était ça le vrai problème. Même le lotango na bengi sibinawa, je l'ai fait malgré moi puisqu'il était nécessaire to communiquer na bino. Toyokani? Na bengi sibino pambati. Na bengi sibino ndenge na annonce ki bino ke na niveau ya hiérarchie ya parti, président ya parti, secrétaire général ya parti, na bandeko toza na bango na exécutif ya parti. Tomona ki ke il était important pour na ba nomination nyonso ekoya to consulter batu ya parti pour baye ba vérité ezali wapi kota nini parti azali na yango bobo bengi chine jelo tata mokonza ekolo si tout va bien akosa la mobembo na ye na mokolo a vendredi akosa la mobembo na ye akotambola akobanda a partir ya ville ya Mbujimayi, Kabinda, Sankuru, Kananga, Chikapa et puis Azongi, Kinshasa. IDPS viva! Viva! IDPS viva! Viva! Eloko ekamusinga ezali nini? Natika lomona bazo sale la mutu kampagne po baboya ye epana bangote. Mais tous les petits politiciens arrivistes et comme Gikaka, Ono, Kuna Balingi, Koka Kombo, Félix, c'était. Mais les lots qui sont dans la compagnie d'aviation, place et zalité. Ngaï Moko, n'a évité ceux qui n'ont pas de place. Nazana Batu et Bélé, un membre à part, il faut tout qu'il y ait dans la bango. Mais Bazakwe Bisanga, qui est secrétaire général, ba place et zalité. IDPS
l'église vive. Babundi saka moutou et pas na bangote. Ba mikolo balobaka boye. Mwana ya bato. Ba me makaye soki alali pongi. Soki a fongoli miso. Akolukaye ba maman na ye. Toyokani malam. Toyokani malam. Ça ne sert à rien. Ya ofutaka. Nanyana lobelo moko. Oh, Félix nous a déçu à décevoir Yonani. Est-ce que président de la République n'est président de la Cour de cassation. Bayebisioke, Moutou a déposé qui plainte contre le président Yahine, comme on est Félix Tshisekedi. Nayoki Bamoussou, oh, Totombi Bapine, oh, ba décevoir Bissoté. Ce qui yo, moi sinon à décevoir yon andak ou bien moi banou à décevoir yo, pour engager bisognon sauté. Tokani malamo. Biso, tomona ki li kambo atata mo konzi a ekolo place wana. Puisque voilà ce raisonnement là, là où ça nous amène. Tango yo lobi ke o, makambo to sepelite. En d'autres termes, vous confirmez la thèse selon laquelle. Tshisekedi nda kanga ki kamere bomonite ke na famille politique naye bato ba sepelite non tine ke ninyora oyibi makambo zali ko sala te toyokani malam di kambo atata mokonzi a ekolo place wana ezalaki mais là où je n'étais pas d'accord avec nos amis de l'INC ebele babandaki koleka na ba chaîne de télévision baza koloba non kamere c'est un prisonnier politique kamere Tosa kolinga justice ya solo esala musala. Mais comment expliquer tango justice o babande kolobana esali musala? Groupe d'individus moko boye bandiko funda tata mokonza ekolo bango bakoti na ndaku balali babimite pona koloba ke non. Tata mokonza ekolo muto a libéré président na bisoté. Justice ne libéré ye. Snenge bat masala kabongo. Eza boete. IDPS viva. Bat oyo naza koloba bino. Bino ba président ba parlement debout. Boti kaka komemela kabiso ba mouton noir na ba mercenaire de circonstances. Oh, batumbi ba pine. Ba pine yango. Botumba ki yango. Place yo tumba ki pine wana. Nde place ya cour de cassation yango wana. Soki batu bazalaki na posa ya koyeba vérité si la libération du président national de l'INC
baningaki ba se référer na cour de cassation. Eza ko ete. Yo zo ya wana limeto biso to siliki to di o siliki li nan. Lo ba ma si na pimelo biloko a kolia oye ko kosa koto. Ine pese viva. Ine pese viva. Ni kambo ya ine pese na makambwa na esali. Ngai batuna kinga na mopanzi sango mosusu. Quelle est votre réaction par rapport à la libération de Vital Kamerhe? Nayanola qui est bon, lobby, bayebi si ok, cour de cassation, mokokombo nango Gistin Kaboué. On a une osé répondre, Ngaboué. Nalo, mais qu'est-ce que je vais vous dire? Il y a un Congolais à Bané Koluka liberté provisoire. Il y a un autre groupe, il y a Bajiji Congolais, au Bandimi Kopesaye, liberté provisoire. Si on a mon avis, il y a un problème, on a des alliés. Namoni batu ba okipe ba chaîne nyonsi ya télévision. Comme babane koloba na français, baganisi ke bazola ba makambu ya kitok. Or, tijemu. Toyokani, il faut se méfier de ces gens-là. Ils avaient étalé leur ignorance, leur insuffisance intellectuelle sur la place publique. Comment expliquer un dossier qui se passe, qui se déroule au niveau de la cour de cassation, mais tu viens demander aux gens de l'IDPS quel est leur problème dans cette affaire-là. L'IDPS vivant. L'IDPS va couper sa point de vue à Bango. C'est-à-dire quoi? Kende ke na ba cour et tribunaux nyonso, ceux qui va libérer Moutou, Oyozongi, Otouni a vie à Batoua IDPS. Et Toko Kende Nango, Wapi. IDPS viva. Viva. IDPS viva. Viva. Biloko wana na ningi koyo kangoli susu te. Toyokani. Ndeko Vital Kamerhe akotsaki nini naya liberté provisoire. Abande ko senga ngo banda kala. So ki ba juge ba monaki ke c'est le moment to accordé. Problème nanga Augustin Kabuye ezali wa. Na moni ba susu ba komio Augustin Kabuye azako lobate. Oh. Na koloba na zana na komi cour de cassation vraiment il dépense viva viva il dépense viva viva bomi bete na maboko bino bana ba viva viva mais bino soki ba pesi ba kota ba mandataire bozui ba pesi kota ba poste ministériel bozui na suka bolobi makamwana etalisite omoni peuple zoba ata ba tindi ba mercenaire na bango na ba plateau ya télévision eloko moko eko changer te. Basé la biso, na 2023, tous en a bas discours, y a qu'à tenir devant population. Tu vois, madame? Moutoua Bang Sabino, il ne peut se vivre. Naza Koeb Sabino Boy, tous en bas congestionnaire, y a chose publique. Tu vois, Kani? Lélo Naza Koloba Boy, tant que tata Mokonzi, Azako voyageau. Ministre Affaires étrangères, Ayaka Kozona IDPS, ministre Affaires étrangères, Aza IDPS, Tango Bazako Lobakamba Thompson Awa, ministre économie, Tango Bazako Lobakamba Thompson Awa, ministre économie, Outina IDPS, Botiganan, Tango président de la République, Akendaki na COP 26 Awa. Ministre de l'Environnement, vous avez dit que vous avez dit que vous avez un problème. Exactement. Vous avez dit, madame. Vous avez dit. Vous avez dit. Vous viva. Dit. Vous avez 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 que Eza Bila ya IDPS yemo na tuni bino kaka ke régime 1 plus 4 responsabilité ezaki na mutu ya Zaidi Ngoma ezaki na mutu ya Yeroja ezaki na mutu ya Jean-Pierre Memba ezaki na mutu ya Ruberwa ezaki na mutu ya Kabila bango nyonso bazalaki ba comptable toyokani toyokani malamu mutu abangisa bino te soki yo oza na réponse akopesa te na mutu na songolo pakala. Yebisa mutuana ke, na ke nanu kokuta na secrétaire général, ou bien président ya parti.
tous les matins de ressources. Comme ça, naya kokuta nanayo. On s'est précipité na kosa la buso bate. Tokani madame. Tokani. Nayokaki ndeko moko atamboli na ba sachet ya basukali na ba boîte de tomates kolak sabatu ke ono kabila tika kiango na pri boye kabila sala ki boye. Non. Bolu ke la Joseph kabila ba problème te. Ndeko wana akoki koya lisusu awa na permanence na biso ya IDPS. A filmé ba image wana bino ba pansa mokota la ba fiche wana eza bibembe ya bat comme il avait abordé le problème ya biloko akolia abordé lisusu makambo etali violation ya droit de l'homme tokani madame oui. Soki eza la kateke tata mokonzi ya mboka aza kosala politique neti o Nelson Mandela asala ki na mboka na ye pour des raisons de la paix namboka amela katakata bande ko wana batika ko rêver place ya Joseph Kabila ezali awate soki eza na ce pays te ezali na makala tokani tokani nano biboyi il ne pèse viva nano biboyi omoni situation. Ok, Naza Kolo Baboy. Tata Mokonzia Ekolo, son excellence Félix Tshisekedi, Aza Rankignete, Bande Koya, Joseph Kabila Wana. O Baza Kolek Satana Bangonyonso, Nabameja. Pour faire croire aux Congolais qu'il y a quelqu'un qui s'appelle Joseph Kabila, Alinga Zonga Akamambo Kaon. Batika Kolukele ba problème Pamba. Bomoni situation anangana za komona ngoboy. Ezaneti yo osala kate oza chemin. Ozana mwasi na yo, grand frère na yo atio na ndaku na ye. Mais yo bimyo ke ko beta libanga ke ozo ata musala. Mwasi na yo oli aye bake ba ebereja bino place wana na ndenge kaka ya mawa. A créer bitumba na mwasi a grand frère na yo. Siko tango kokoma ke ou bien c'est lui, ou bien c'est moi. Au monité, maintenant, au commissaire mobile, il n'y a pas de participant. Le choix est clair. Toyo Kananan, Bandeko Wana, Bandeko Wana, Baya Batala Nano, Bilili Wana. Puisqu'ils ont parlé, Bangomo Konde, ba commerçant, ya ba tomate, ba biloko nyoso. Oui, ma kambo société, toi égal. Oui, bien, moi. Si Bangomo Konde, ba zoaki monopole, ya ba produit nyoso. Na ba Nenge ba yim sa bango ke boki sa ba prite puisque Tshisekedi akoya kozo sixe na place one. Bon, nenge ba borde probleme ya biloko a kolia wana. To yebisi bango toke liboso na metodologie moko mokwana. Ba yebisa biso pe makambo etali droit de l'homme wana. Bibembe wana ba compare bibembe ya Félix Tshisekedi na bibembe ya Joseph Kabila. Na ba fausse commune ya Maluku ba compare bango lisusu. Naza komi tuna. Il dépense viva. Er moko soki na vandi na television na lobby ezalinga mu naza kolanda ou bien eza mutu mususu. Na yoke la kabango mau. Puisque makambo oye liki na mboka oye. D'abord, un, tozalaki absent na ba concert des nations. Congo ezaki non état. C'est toujours avec Joseph Kabila. Batu, babandaki, est-ce que natango a Joseph Kabila? Likambo euti kosalema au babeti kaka masasi boye babomi mutukoto bakangi batu nyonso place na bango wapi boloko IDPS viva batika ko rêver eza babiloko moko nostalgique ya pamba batika kolukela Kabila ba problème ya pamba parce que yemo kwaza conscient que bano yo bazolukela na ba problème ya likambo nini IDPS viva. Il ne peut se vivre. Silence na biso. Ezate ke tozangi ba réponse ya kopesa bango. Bargima eza ebele. Il ne peut se vivre. Balobi ke no. Awa nenge bovandi boye. Police rwandaise egoti na Goma. Comment est-ce que batu mobimba ba vivre
jour, lukuta sur lukuta. La messana ma belle. Lukuta sur lukuta. Toyoka na malamu. Bandego bavanda kana goma. Na yoka kabalo bakango. Bakende ko sala misala na Rwanda. Bayoko so. Toyoka kangote. Ngai mo. Na kende na goma wana. Ngai moko. Babetelinga lisolote na sala ki wana. Mais soki lelo ba police ya biso ba sololi na police ya kuna nenge toza mir mitoye wana muibi autela kakuna na bato eglise akote ao aibi biloko ake ubia muibi autaka kote na biso akote kuna aibi soki biso toye bisi bato eglise kuna na biso atolobi to surveillaka mir na biso po muto akota te mais lo bami teke biso toke kote pa na bango be bango ba kote pa na biso toza la kaka même na litire ya koyebi sa ba congolais vérité. Il de paix se viva. Il de paix se viva. Nayoki balobi ono troupe ugandaise côté pa na biso pona ko sala nini. Bande ko nangai. Ndenge to vandi ao. Viper e côté awa. Nyoka we bomakawana. E côté li biso ao. Bato église kuna balobi no nyoka wana aza ko représenter danger kaka e pa bato il de paix même biso aza ko représenter danger. Ba sauter mir balobi tozoya na ba machette na biso na mandu tobo manyoka wana biso nyonso omoni mutu mongo na kati na biso balobi oh aba ye ko sala ni papa mais ba adef wana ala complete anyo ba za ko boma bande ko na biso ya Ituri na Beni wana ba deba ezalaki na ba chaîne de télévision nyonso oh Félix Tshisekedi azo si sa guerre mais bino sinde botika ki guerre wana Félix Tshisekedi aye kokuta makambo bino botika. Il de paix se viva. Biso il de paix tozali ko soutenir guerre wana te. Nous sommes derrière la position du chef de l'État na bato baye ko soutenir armée ougandaise wana. Eza pona bande ko na biso ya est bazala na kimia. Tokani malam. Bobete la tata mo konza ekolo maboko. Botomo la maboko nikolo. C'est la parole. Institut général. Balobi, oh, et haute trahison. Haute trahison, ils allaient bino. Non assistance de personnes en danger. Bande konabison basako boma bango mikolonyoso. Sikoyo, banda armé wana, basali koalisyon na we abiso, bakomi kontrake ba adef, yozo e bisabiso. Po ba intere na bango eza menase. Tokani malam. Tokani malam. Il de paix se viva. Bomoni bandeko wana. Nana kwem sabino boy. Na kotika ka bango lisusu te. Tozona na malam. Puisque babilo konyoso na moni bino pende ba mususu. Boko maka très agité, boza agité po anini. Est-ce biso to so déclarer forfait na biloko wana? Jamais. Boza bange logo nini? Hello, Tala bazali ko présenter procès Floribert Chebeya. Bango bato batambola kana ba sachet ya sucre na ba boîte de tomates. Bazo ba image wana baya ko yebisa biso ke sou kabila makambo ezalaki te sou Tshisekedi nde makambo ezali ko salem. Silence radio. Hein? Il de paix se viva. Et puis na ko yebisa bino boy. Ngai ndenge na za boy. Nabanga ka ba compétition te. Nabanga ka ba compétition te. Un homme politique hein a se mesiraka. Matinée oyo na convoqué ka ngolo dans 24 heures nyon seza kotona. Hein? Na lobi na kendeki na il de paix se viva. Na kendeki na ba membre ya il de paix. Tokendeki na ba zone oyo ezaki repite na obedience ya lamuka entre guillemets. Mais tango na zaki na bandundwana secrétaire général ya parti nini mususu akende pe ko sala yango na lobi secrétaire général ya parti mususu azwi ba cadre ya parti bakiti na bango ba mobiliser bato nde yango na za koyebisa bino boye na lobi boye bazana ba sous-traitance na bango na kati ya parti. Ce
yoki mutwaza kwa ebiso boy kabundi na kabuya babo mi parti benga et sous-traitance. Comment expliquer, même si vous avez un problème avec votre tête, batouana baketi bapesi parti bakomisi parti na pouvoir, quel est l'objectif d'un parti politique? Nasina yebisabino place au boy, nasina yebisabino place au boy. Équipe nationale, il y a France. Bah Michel Platini, bah Beta. Mais bah Beta France Coupe du Monde, t'es. Bah Beta France Coupe du Monde, t'es. Mais bah Zinedine, Zinedine Zidane, bah Beta France Coupe du Monde. Ce qu'on y a que nous comparer Zidane à Platini, n'engani. Jamais. Non. Allons bien. We'll be right back.